Pona mokolo ya lelo tokotanga kaka buku moko. Tokobakisa buku mosusu sima tango tokokoma na soka mateya na biso wana kozala na tina réflexion tokotanga ona bandako. Mukanda tokozwa lelo yango tokozwa ngo na mukanda ya Luka. Kuna tokozwa na Luc chapitre 19 de 1 à 10. To bandeli lisusu na mokanda ya Luka nzela chapitre 19 verset 1 à 10. Etangeli ezali boye na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Titre mokanda ezali Yesu kolo Yesu na Zaché. Yesu ye akoti na Jericho. Motomoko azalaki kuna kombo na ye Zaché. Ye azalaki mokonzi ya bafutisi mpaku pe moto ya mbongo mingi. Tango Yesu azalaki kokatisa mboka, Zaché alukaki nzela ya komona ye. Kasi lokola azalaki mokuse akokaki te po batu bazalaki mingi. Bongo akiyaki mbangu liboso pe amati na nzete moko mpo amona ye. Pamba te alingaki kolekela kuna. Tango Yesu akomi na esika wana atali na likolo pe alobi na ye, Zaché kita noki. Pamba te lelo nasengeli kolala na ndako na yo. Zaché akiti noki pe ayambi ye na esengo. Bato nyonso oyo bazalaki komona makambo wana bakomi kotonga. Yesu balobi, moto oyo akei kolala na ndako ya moto mabe. Kasi Zaché alobi na nkolo Yesu, mokonzi tala, nakokabola biloko na ngai katikati, nakopesa ndambo na mosusu na bato bakelela. Mpe soki na yibaki moto na mayele, nakozongisela ye mbalamine. Yesu azongiselaki ye, lelo obiki na bato na yo, mpamba te yo pe ozali moto ya libota ya Abraham. Ya solo ngai mwana ya moto na yei koluka mpe kobikisa bato oyo babunga. Tobondela. Na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Nzambe ya mawa, Nzambe ya mawa, Nzambe ya mawa, simo kimbango kiangani kuna na Yerusalemu ya sika oyo ekitela biso pona koluka ngai na yo. Nzambe na mokolo na bosantu biso bata masumu kati na biso oponinga susunga muta masumu okokolobela na nzela na ngai. Ezali grâce pe na pesio merci mingi. Pamba te na ntina na mabe na ngai na bongite na kokolobela likambo oyo ya bokimia ya bosantu oyo uti na yo. Me yo ete etalite pona biso bato masumu oto bato mokili babika liloba oyo oponi bimanga na nzela mowumbu. Tikete liloba oyo oponi ya munene na mokola bosantu ebikisa bana na yo kobosa na ngai te na nkembo na yo. Pamba te na tondi na soni na mawa kotalo na elongi. Pamba te na kotambola ndenge yo kolingaka te. Na banzembo yembami na libondele yembami. Nani oyo akoki kobika soki azwi lisungi pa na yo te? Nani oyo akoki komona nkembo na yo soki ye ayuki liloba na yo te? Liloba oyo ya bosantu kobima lelo ezala ya nguya, ezala ya kobikisa. Pamba te biso tokufa miso nsoma na kofungwama. Biso tozali banzete kauka tokoma banzete ya mai tobimisa mbuma tozali exemple na mokili kobanda lelo ti kino nguya na yo komonana lobiko neko ya seko seko na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Amen. Na kombo ya tata mwana pe molimo santo toyoki banzembo oyo yembami awa. Toyoki mabondeli oyo eleki liboso na biso awa.
Nzambe bakoyoka esoni te. Nzambe ye azali molimo. Ata tosali semblant ye azali molimo. Ya lobi ete bino nyonso boya epai na ngai nde nakokitisa bino bakilo. Wana ezali maloba ya kolo na biso Yesu Kristo. Na mokolo lelo tozwi mokanda oyo ya loyembo ya psaume ya liboso. Loyembo banzembo yango ezali nini? Epa na biso bakimbangiste banzembo toyebi yango. Na mokuse tokolobete banzembo ezali maloba ya tata Nzambe. Banzembo ezali Nzambe akoponaka ba inspiré pona kopesa bango maloba na ye yango tobengi banzembo. Nzembo oyo tozwi lelo bakobengaka yango nzembo ya lobiko. Psaume 1. Batiaka yango ezali kaka te batiango kaka psaume liboso pamba te yango ezali base ya bolingo ya moto. Ezali base ya mayele. Ezali base ya sekwa. Ezali base ya biso oyo toyokanaka na ye na likolo tokite na se tokopesa maboko. Ezali psaume ya récupération. Yango lelo toponi mokanda ya nzembo psaume 1. Banzembo oyo ezwama ndenge nini? Oto baza koloba na biso bolobi ya kala bolobi ya sika. Oyo tokotangaka banzembo ya sika yango toyoki eyemba miawa. Me banzembo ya kala oyo tokotangaka psaume yango ezwamaka ndenge nini? Toyebi yango nyonso ezalaki 150. Bato bazwi yango bazali beteni ebele, me nyonso batiaka yango na mutu ya roi David, me biso nyonso toyebi ete mabota na mabota bango bazalaka mpe bainspiré bazwaka banzembo oyo Nzambe alobaka nzela na bango, me nyonso batiango na mutu ya David. Banzembo ezali Nzambe aza kosolola na bana na ye. Banzembo Nzambe aza kokebisa bana na ye. Banzembo ezali Nzambe bomengo nini oyo abombeli bana na ye pamba te biso tozwa koboyebi mosalo tozali kosala. Tozwa pe boyebi tozali banani. Toyoki na libondeli ya mama na biso mokengi alobi ete tozalaka na ye na likolo toyaki kopesa maboko mingi tosila koposana. Nzambe aza korapele biso te ba identité na biso. Surtout na mokolo ya lelo le 2 juillet oyo toza kofete feti na biso ya bana nkole ezali mokolo ya rappel monene ya ba oyo bamipesaka mbeka baponaki bango na sete bautaka likolo bayaka ke bango bakonyoka matina likambo oyo elonga na bango emonanaki yango lelo toza kofete mokolo ya lelo ndenge toyoki papa conseiller atia biso rappel na libondeli. Nzembo oyo ezali nzembo ya nguya. Ntango mosusu nzembo oyo soki oyoki yango na bonzoto ekobetisaka mabaku kofanda esika moko na bato mabe te. Nzembo oyo ekobetisaka mabaku na bayele ya kibomoto. Mosusu akoloba bonga na vie yango nazalaka ngamo na kozala na bato te, bonga na kozala na bakamaradi te eza bongo te. Nzembo oyo eza na ntina. Nzembo oyo ezali nzembo ya mayele. Tokotanga yango mpona kozwa lisusu boyebi. Kuna na nzembo oyo titre nango ezali bomengo ya solo. Kuna balobi nini? Esengo na moto oyo andimaka toli ya bato ya mabe te, alandaka nzela ya bato ya masumu te, mpe asanganaka te na bato oyo batiolaka Nzambe, kasi nde alingaka mibeko ya nkolo mpe akanisaka yango butu moi. Makambo na ye nyonso asalaka alongaka yango, azalaka lokola nzete oyo bakona penepene ya mai, yango ekobotaka mbuma eloko na yango, mpe makasa na yango ekokawukaka te. Nzoka nde ezali bongo te mpona bato ya mabe, bango bazali lokola matiti oyo ekokendaka na mopepe.
makolo nkolo akosambisa bato mokolo nkolo akosambisa bato bango bakolonga te tango kosangisa bato na ye bango bakozala wana te mpamba te nkolo abatelaka bato ya bosembo kasi bato ya mabe balandaka nzela ya liwa toyoki yango malamu ndenge basili kotangela biso awa pisomo ezali base tango nini mutu akozwaka mayele akomi kososola nzela ya mabe na malamu nzete ya kokauka ezali nini na kati na biso awa toza na banzete mingi ya mai na kati na biso oyo ya bomboma kitoko tozali mingi awa me ntango mosusu na miso ya kibomoto tokoka kolanda bango te me bazali kati na biso banzete ya mai ya mboma kitoko bazali kati na biso me ntango mosusu miso na biso ekotalisaka na banzete kauka kuna balobi moto mabe na ndenge nini moto oyo azangi mayele soki ofandi na moto azangi mayele akobebisa yo moto azangi mayele soki ofandi na ye okokoma moto mabe ekobebisa lokumu na yo pamba te kolo Yesu azoloba ngo tanga amonaki bato mibale alobi koma un aveugle akokomema aveugle mosusu koma moto akufa misu akomema moto na nzela ye pa kokwesi na libulu tango nini tokozwa mayele ya koyeba ke moto nga nazolanda azali aveugle oto tango nini tokozwa mayele to koyeba tozolanda nzeto nazolanda eza nzete ya kokauka tozonga na kati ya pisomo mayele nyonso eza na kati na nzela ya liboso balobi te esengo na moto oyo akofandaka bato mabe te me ye akotosaka maloba ya tata nzambe motu moi mpe akotangaka malako na ye papa Simon Kimbangu ntango abandi misala na ye alingi kokende na relege eloko ya liboso alakisaka bato ete ezali mokanda na nzambe botanga bokanda oyo butu moi soki bolingi bobika soki bolingi bolonga botanga mokanda oyo butu moi moto oyo azwi mokanda na tata nzambe atiango liboso na ye ekomi lokola kitatala na ye moto wana miso na ye tina koteya ye ezalisu te pamba te miso nekomi ndenge mosusu ye akomi na mayele tobengi mayele ya sika ye akomi koyeba wapi nzete oyo ekauka wapi nzete ya mai ye akomi na bomengo ya sika yango te tata molimo santo papa Simon Kimbangu ye akamataki apesaki biso bible moto oyo ye akotangaka maloba tata nzambe mokolo nyonso ye azali lokola nzete oyo baloni pembeni ebale makasa nango ekokaukaka te ye akozalaka na saison te akobimisaka mbuma na ye ntango nyonso na ntango nango soki mbuma na ebimi interruption kozala te moto oyo akangami na liloba mais moto oyo se confier na mutu l'homme qui se confie à l'homme ye akokoma moto mabe ye bizaleli na ye kozala liboso oyo bizaleli ya mabe oyo balobeli na kati awa ye akozala nzete ekauka akozala ta ndakisa moke te na mokili na miso ya bato ye esika nyonso azoleka azotika batrace ya mabe mokana nzambe nde azoloba ngo epa na ye nzete ekauka ekobimisaka mbuma te papa ndenge nazoloba ngo bino bozali mwinda esengeli mwinda na bino engenga na mokili pamba to bayebi ngai te bakoyeba nga na nzela na bino na bafruit na bino na bambuma na bino na elobeli na bino na patience na bino na honnêteté na bino na ezaleli na bino pamba te bonzambe ekobimaka na moto soki okangami na moto ya mayele te okokoma moto mabe ozalaka moto malamu me kombo na ye kokotangama na ndenge ya mabe me soki okangami na moto ya malamu moto ya mayele
bakomona baloba oh tato azalaka boye te tata to ndenge akomi ah mama oyo nde toyebaki na kala mama oyo achange pamba te yo okangami na moto ya malamu ntango miso no ezali kokufa ezali mpasi ya koyeba moto ya malamu na moto mabe bakoyebaka ngo moto azalaka boyebi miso no ekofungamaka ntango ye abandi kotanga mokanda nzambe oyo ezali mokanda bomoyo ntango totangi yango tosaleli yango tozwaka boyebi ya sika tobotamaka ya sika kobanda na libotano na kati ya ndako na yo moko okoma exemplaire na libota na yo ti omemi yango na kati na ndako na nzambe okomi ndakisa na miso ya bambuta okomi ndakisa na miso ya bandeko na yo kati na yo ata bakosala témoignage na yo boye na miso ya bato te mais conscience moko na moko olobaki ah tata nani oyo azali boye mama nani oyo azali boye etamboleli na ye nasepelaka nango toleki na biso na nzembo tozokende mwa nokinoki mpona kobatela ntango na mibeko kuna tokolobela eloko moko oyo ekokangisa biso na oyo nzambe abombeli biso lelo pamba te yango ezali makambo motuya kuna tozwi na 6e verset kuna na mibeko balobi boye nde nakomonisa boboto na bato nkoto na nkoto bolimisi na baoyo bakolingaka ngai mpe bakotosaka mibeko na ngai wana ezali promese oyo nzambe azopesa biso na mibeko libota moto oyo famille oyo ekosalela mibeko ye akomonisa boboto na ye akopesa lobiko na lofami wana akopesa lobiko na moto wana nkoto na nkoto kobanda na ye tina bakoko na ye tomona yango lelo na bambota na bamboka touti ezala awa soki fami wana ezali mal répité po mwana na yo abala na fami wana ezala pasi mama wana te tata wana te te malamu soki kobala te tozela kaka me na libota wana te mpo na nini nzambe amonisa boboto na libota wana te na motu wana te yo ndenge osenga conseil epa na ye ke bakobungisa yo te akobebisa yo pamba te bayebi ye ndenge azali me ye asali biso rappel toujours toza konana kaka na pisone ye akomonisa boboto na bato nkoto na nkoto baoyo bakolingaka mpe bakotosaka mibeko na ye mibeko na ye nini kofanda na bato ya mabe te kotyolanga nzambe na yo te kofanda na batyoli te ntango yokabwani na bato wana elongi na omonani mpa na ye ye soki amoni yo ye alakisi yo boboto na ye toyoki na mibeko mpona kowela ntango toleki na likambo na biso ya lelo oyo nzambe abongisili biso na mokolo ya lelo tokotanga na mokanda ya Saint Luka bango nyonso bazalaka bajuif ye moko kaka bazalaka juif te Saint Luc ye alakisaki monene ya kolo Yesu alakisaki monene ya kolo Yesu na ndenge nini alakisaki misala na ye Mark akomaki ya ye Matthieu akomaki basantu ebele bakomaki mais Saint Luka ye akomaki oyo ye amonaki oyo nzambe apesaki ye pamba te tokozwa bomo ya solo ye abetelaki biso lisolo ya kolo Yesu na zache lisolo wana ezali monene mingi lisolo wana mabombami na piso yango eza na kati ya lisolo ya Luc
titre ya lisolo yango ezali Yesu na sachet. Mais soki totali yango na mukanda mosusu ezali ete meme oyo ebungaki emonani. Kolo Yesu ye akoti na mboka Jericho. Sango epanzanaki. Mingi babengaki na bakombo bango balengaki. Oyo basosolaki ye bayebaki ke Messi azokota na Jericho. Bato bayaki ebele. Babandaki koyemba. Bango nyonso posa na bango basimba nkolo. Basimba Nzambe. Sango ni panzanaki. Mingi bayaki na tina ya miracle. Mingi bayaki bayokaki ye mingi bamonaki bamona ye. Mingi pe bayaki na tina kondima. Pamba te makambo yo bango bayokaki. Bamonaki ete me bandimaki ete azali mopikisi. Zaché ya lobaki ete ngai fona mona kolo Yesu. Me ye Zaché azalaki mokuse. Bato balekaki ebele. Zaché asalaki to mona nkolo ye asalaki komata na nzete. Tango amati na nzete nkolo Yesu amoni Zaché. Yoka likamba liboso. Esengwe monanaki na elongi ya nkolo Yesu. Pamba te amonaki mpona ye na bameme bazalaki 99 amoni meme abungaki. Amoni Zaché. Pamba te kati ya mokanda so bozali très attentif. Nkolo Yesu azolobaki fils d'Abraham moponani. Mwana elaka. Ekoluka meme oyo ebungaki. Na fulu ya bato ebele. Me nzete oyo totangi na pison yango etombolaki Zaché. Zaché akutamaki na nzete ya solo. Na mutu oyo akabonaka na mabe azalaki kobimisa bambuma ya solo ya bomoi. Zaché basango ya zwaki na nzete bozotanga mutu abongwama asila akomaki convaincu. Alobi na piki na bomoi ya seko malamu nakutana na nkolo. Nzete one monisaki ye ezali ngai na yo. Bato yo bazolobela na pisom. Bato bazotambola na solo, bato bakabana ya nzela mabe. Toyaki na mokili po toluka bato toyokanaka na bango na likolo. Topesa bango maboko bazongela misala na bango ya molimo. Nde toki na nzembo. Nde toki na losambo ndenge mama nkenge yebisi biso. Banda likolo toyaki na se topesa maboko mais tobungaki. Zaché fils d'Abraham nde Bible ezoloba azalaka pe moponami banda likolo. Mais tango Zaché akiti na se Zaché akomi kosalela mokili. Mais tango Zaché akutani na nzete oyo ya mai azwaki lobiko. Bato boni tokutanaka na bango na nzela soko sololi na ye. Olobi Seigneur grâce papa osalisi ngai. Mutu apesi nga kimia akitisanga mikumba. Pamba te azali nzete ya bomoi. Ya kokawukaka te esika ya kolekaka. Akobikisaka banzete kauka. Zaché soki amataki na nzete te nde amonaki nkolo te. Zaché soki akabonaki na bato wana te akabona na bango ya mata atika bango na se ya mata nde nkolo amonaki ye te. Yango azobasu na piso. Nkolo tanga amoni Zaché nkolo asepelaki amonaki memo ebungaki. Alobi o Zaché kita noki lelo ngai na kolala na ndako na yo. Zaché asepelaki. Tangu tokozwaka grâce première réaction ezali nini? Moto ya biki moto barécupéré ye ezalaka liso repentance kokitisa mikumba. Moto oyo mingi tokolobaka ngwawa nga nazaki mbangiste pamba te na ponama na likolo.
nga nazalaki bangi nazalaka likolo na kiti na se. Est-ce que sur les cas de repentance? Ya solo biso nyonso tobengama, ya solo biso nyonso papa de ngena na koloba ngoti kokoma kimbangiste ezali vocation. Biso nyonso tofandi na ndako tozali awa kotala baposo na biso ya nzundu te kotala bikolo na biso te toutali na likolo. Est-ce que kino lelo toza boni oyo si tokomi lokola Zaché? Oto tozaka bandita okauka, oto tozaka ndafulu mituna sona ni bimite, oto na nzamena na moni biso te tozaka kotepatepa na kati ya sambredi. Mais Zaché tangu yayokaki mbelama amataki na nzela akomaki na posa kosalela nzambe, akomaki na posa amona nzambe oyo ayoki, nzambe oyo ayoki bomengo oyo abikisaka mona ye. Tango amoni ye, tango tokoluka nzambe na solo, nzambe soki amoni biso nzambe asepelaka. Yoka nzambe alobi na Zaché lelo nakenda ndako na yo. Tango Zaché akomi na ndako na ye, première réaction ya Zaché ezalaki nini? Kose repentir, kokabwana na mabe. Azongisaki bomengo na ye azalaki nango, akabolaki yango na babola. Asukisi wana te alobi ke bato oyo nga nasalaki mabe, soki nasalaki bango mingi nakozomisela bango double, pamba te na misokola. Tosala très attention, tosala très attention, pamba te tokoyaka mokola bosantu nyonso soki toza kochange te, et soki tozoka koma nzambe na solo te tokobetaka tolo toponama na likolo tokozwa lifuti te ndenge Zaché azalaki ndenge azwaki. Ntango Zaché akaboli bomengo na ye, nkolo Yesu liloba liboso alobaki ete o Zaché lelo na ndako na yo lobiko ekoti, sali ekoti na ndako na yo, na libota na mobimba na bato na yo. Toyoka wana minoko kimbangisa biso toloba yango mpe na fiere biso nyonso. Ngai seconde nazaki mbangisa, famille ezaki mbangisa te, nabikisi famille na ngai. Condition ezali ozala nzete oyo ekobimisaka bambuma ya solo, pamba te na etina ya etamboli na yo, na etina ya changement na yo, okozala ndakisa na libota na yo mpe na mokili mobimba. Esukaki wana te, liloba ya nkolo Yesu ekendaki, bato oyo bapesaki bango bomengo babimaki na esengo bazoganga boyoka ya kokamwa esalami awa. Zaché oyo toyebaka moto mabe akaboli bomengo na ye, tala ngai nasimbi yanga yango oyo, baza koganga na momengo ya materiel. Me maloba ebimaki na manoko ya bato wana yaki maloba ya nguya ekendaki mboka mobimba. Ayoki mongongo, andimeli, asengi bolingi bisi, abandi misala moko. Misala Zaché ebandaki na mokolo wana. Kaka na reaction ya salaki, sango bimaki na ndako na ye. Ebandi kotamsa, tini banda, ekele bamboka. Nani yebeki Zaché te mutu mbongo, mofutisi mpaku, azali nini? Zaché abongwani. Talanga lelo mbongo na zwi. Azongisi bomengo na ngai, talanga buda zalaki. Komaki ndakisa, koleka na banga nzambe. Na tina nini? Na tina ya kobongwama na ye. Batata mama, lelo ezali mokolo le 2 juillet. Ezali mokolo moko monene na tina na biso bandimi. Saint-Luc tango ya koyi mokanda na ye akomi oyo ayokaki ezalaki maloba ya nzambe ya nguya. Nzeto ematisaki Zaché ezali oyo bazoloba nete soko kabani na bato mabe nzambe akotombola yo, e soko atomboli yo omonani na miso ya bato okomi likolo, okomi ndakisa, okomi komonana, okomi nzete ya solo. Tozwa chance oyo ya maloba ya mokolo lelo, pamba te ata tobeti tolo na lolendo na biso kibomoto, tobeti tolo na mayele na biso tolobeki te
ye azotangela biso bongo ye azali nani ngai te tala bomoi na yo ese ekozala solo esengo na miso na yo moko olonga te eske ekozala esengo na miso na yo otambolaka na bato mabe ekozala esengo na kati ya motema na yo olobela ata mokolo moko makambo malamu te na motu ekozala esengo na miso na yo ata mokolo moko te osambela mpo na moninga na yo eske ekozala esengo te na mokolo moko na monoko na yo otatola solo na bandeko na yo yango bazosenga basenga biso mingi te pamba te na bata mokili ku toyoka yango mokili te na banzembe bazoyemba bazokoloba nini moto asangi bolingo akomona nkolo te yo bolingo na kozwango wapi soki yo se confiare noka na bato yo confiare noka na batoli ya mabe yo mpa na yo base kaka ya mabe nano oloba te évangile mwana moninga na te nano oloba te ke ndenge kaka ata moyibi alobaka na croaki alobi biso ko tosalaki mabe bongo ye mais azalaki moto ya masumu masili koloba solo mokolo nini biso tokoloba solo na kati ya mitema na biso mpo na bajalisi na biso mokolo nini tokoka kofanda vraiment ozwi mabolongo no tie na se olobi tata nzambe bikisa ndeko na nga asa na pasi kuna esika zali mokolo nini nzela ya kobomona ezali pasi ata bato bakendaka fitness soki alobi te nga fana bana sport na changer mokolo ya liboso ezalaka suka na mabibi soki mpe okoki te lobi okokende te ozokende na mosala okende mpe pamba te misisa nyonso ekangamaka elamuki mais soki otie molende osali yango mbala mingi ekomi nango vi na yo bato nyonso baomonake moto azali fit trazomata ngo mondre velo pamba te nzoto na ye se entraîne yango eza ndenge moko na makambo tata nzambe okobetaka tolo te na lolendo na yo bango bazali mabe ngai na kolanda bango te boko soki nzambe azwi maloba kobikisa ntongo na moto mabe yo kolanda te mpo nzambe ayanzela makambo na kolobelaka tokeba moto ya mikitisi te ya komona nkolo te moto mpe akabali na bato mabe te ye mpe akolonga te e motu oyo azwi mokanda ya tata nzambe atiango lokola base na ye te akozwa mayele te ndakisa moko ezali awa kati na biso awa ntango tosa yango kate tofandi awa toza bekolo na bekolo lelo lingomba oyo soki lelo ekomi ntina bamboka lokola ebandaki na village ya moke na bagabo ezali na afrike ezali lelo ekomi na allemagne awa na ntina ya mbuma kitoko yango lelo tomoni mama na biso mama Yvonne azali awa ntina na nzete ya malamu ye ayoki andimi ye mokolo nyonso ayenga ye akolataka vert blanc mokolo nyonso ayenga mais amoni kolo likambo te nana omona ye te yeluseli na sika nana akenda te mais ayoki pamba te ezali nde tolobaka tsufal te ezali par hasard te afana kicho ya fandi lelo wana ntango tolobaka ke tozala lingomba universel ntina ezali ye mpe azali mobengami ntango ekokaki ye akutami na nzete ya malamu ayoki lelo tozali na kati awa tokomonaka ye ndenge azalaka lelo tofandi tokoyoka nga nakomela mondimi na nga bana lisangani nga nakomelaki mondimi na nga bana na Kivu nga na bana likambo na nga bana Angola nga na bana Kisasa nga na bana na kuna na Lowa tina na ndakisa ya bato bakangamaka na ye bandimaka leka bautana bango bakei kuna ata na monyoko ami bango bazalaki bambuma ya malamu lelo bakoma base ya lingomba 37 000 familles biso lelo tozoya lingomba tozoya lelo
tokoya na biso à l'aise, tolali na bambeto kitoko, toyebi ngomba, toye na biso, toyebi na biso, to à l'aise. Bango balalisa bango ba maya mungwa. Babeta bango ba fimbo. Balia biloko bakokolia te, balisa bango biloko ya mobesu tina na kombo yo. E biso tango ba hotel misaka biso, bapesa biso mbote, esengi tozala relève wana. Tozala ndakisa. Moko kati na biso toyebaka mokumba tozali na yango. Yo tata, yo mama. Sala effort. To sala effort to kabona na mabe. Papa denge na mnolo bana biso ete koyemba ezali ko prier deuxième fois. Tant yo monike masolo ya mabe lingo banda na muto ya bebisaka yo semi loba mama pardon nazoka banzembo sikoyo oti banzembo ezali mateya munene banzembo tokoyokaka tokozoka motango nyonso okomona ete nzambe akoya kolobela yo yokanga nzambe nene alingaka yokanga nzambe toyokonke oyo bakangamaka bana nkolo ete bakendaka na likolo sika nyonso so bamoni ke mobule pasi binoyela bango basangani bamini koyemba bakantike nakosenga na dirigeant to jediki oyo ayebi nzembo wana apesa biso yango ke soki nayebaka yango to malamu te soki tolongaki tumbo oyo na bamabondeli nasi toyebi nzembo wana na ntina losambo nde tolonga na minduki te na nini te me toyeba toyebi nzembo wana toni nzembo solo toyokela nzembo tokobeta setete tango papa Simuki Mbango alobete nyonso bokozala nango na posa botanga na mokanda ya nzambe ye mutalingaki bango bayela bino sango oyo pamba te ezalaki posa na ye bozwa ngo mokanda bapaya te motune tunamaka bato babeti biso banyokoli biso bayeli biso mokanda na bango ndenge nini tokopesa mokanda ngo confiance me yalobi ete ezali mokanda bomoi
ngai moto nalingaki ete bango baya nango pamba te mokanda oyo ezali mokanda na bino toyoki yango na nzembo kaka na kombo ya Yesu yango bango bayelaki kaka na sango oyo yango bayelaki ezali mabongisi na ye moko yango mokanda oyo ntango tokotanga tozala na duti te tozwa mokanda na biso ya bomoi nzela mosusu ezali te mayele oyo nyonso tokoluka biso bato banzete kauka biso bato toza na pongi biso bato tozo rêve tokolamuka soki toyoki makambo ya mokanda oyo mpona kobakisa tozwa mikanda na biso oyo ezali mokanda ya réflexion oyo tokotanga na bandako tokozala kaka mokanda na Saint Luc kuna kaka na Saint Luc na chapitre 15 de 1 à 17 nakotanga yango mpona avanga nasukisa tikete natangela bino yango nini ekomami na kati nde explication moto na moto atanga wana ndako asala réflexion na ye nakotanga bena komba tata mwana pe molimo santo mokolo moko bafutisi mpaku na bato ya masumu bayaki bango nyonso epai ya Yesu mpo na koyoka ye bafarize balakisaki mibeko basilikaki pe balobi moto oyo azalaki koyamba bato ya masumu pe azali kolia na bango esika moko bongo Yesu apesi bango ndakisa oyo soki moto moko kati na bino azali na bameme 100 pe soki abungisi meme moko akosala nini akotika bameme na ye 99 na esobe mpe akokende koluka meme oyo ebungi ti akozwa yango soki amoni yango akoya na esengo mingi akotia meme yango na mapeka pe akozonga na mboka na ye na nsima akobenga baninga na bato oyo bavandaka na ye penepene bongo akoloba na bango boya tosepela mpo namoni meme na ngai oyo ebungaki nalobi na bino na mboka ya Nzambe mpe ekozala ndenge moko soki moto moko kaka abongoli motema bakoyoka esengo mingi koleka esengo oyo bazali koyoka na bato oyo ya malamu ya 99 oyo bazali na posa ya kobongola mitema te toyoki ndenge balobi na mokanda awa lelo ezali mokolo ya esengo lelo ezali mokolo ya kimia pamba te maloba oyo etangami na kati awa ezali maloba ya moto te ezali maloba ya bomoi oyo euti esika na elongo nkolo na mokolo ya lelo oyo nyonso ayoki maloba oyo kobana nanga mowumbu na ye ke tikete pesa ye makasi pe conscience na ye ekoka kosala azongisa misu na ye na etamboleli na ye pamba te bomengo ya solo ezali na maboko ya tata Nzambe oyo alingamo na Nzambe malamu ye akoka kolona bolingo yango oyo Nzambe apesaki biso na mokolo ya lelo topesi ye merci mingi. Notre